bisous ngaba ba TV comme échantillon ba congélateur et gata nyoso mais chaque mois facture zoya quoi sert courant biso to kufuta biso to komi kolala na machine to lala na machine poto ni essentiel poto yewa mate meleza telo mokote po courant zate tala banda une rekomi be baba poussière tonde li biso na ba télévision donc courant za la kakanga te o za za kabite échantillon pamba courant za la kanango te to lembi Bati nanga fakire yaka. Menaye bati fakire pour foutre en haut à base de quoi? Dans la vie, ton confoute à fakire, oh yo. T'es pas ça, tu m'avais pas longo la bango et toi, zo sur la population à za, t'es pas yépon à intérêt na bango moko. Dans ça, bah chinois, t'es poto salakana boutou. Bah konzina biso, bah rosa la moussalate. Toi la moussa moubou, pas qu'on raison la stade. Toi les mibino pardon. Et puis t'es 25 000 à ma farci botinda. Et ça, on va sommer la papa duplicataire. N'a pas ancré. Oh, pour pouvoir retenir la bête. Insécurité n'a pas tout le bâti. Ah, 18 heures. Autant mal ici, t'es pas mon lit, les qui m'en casse. Échantillon, pas congélateur et gata nyoso, mais chaque mois facture zoya. Biso to so sa ni bolo bela biso makambo yo, botale la biso makambo na wenza ngaba, ngaba kureza la kate za la kate papa. Yango to so bisa biro ke ba facture ya ka to fute la ba facture pona nini? Bolo bela biso likambo yo na ngaba, ngaba ba congélateur et beba et gata. Ba télévision koma na ngoka bo échantillon bana batala kate. Soko a quoi sert kuro biso to ko futa? Na lobika bongo botale la biso li. Biso to lemi vraiment, biso ba mama bo epe. Ça va responsable. Bisous ton comme il la na machine. Ton lala na machine pour ton nu essentiel. Pour ton yewa. Mate melezate lo mokote. Pour courant zate. Tala banda une rekomi. Be baba poussière tonde li bisous na ba télévision. Donc courant zala kakanga te. Sans ton moni en gros 2 heures. 2 heures ko yawana. 3 heures kei. Kaka bongo donc moyen ko sala bo ezate. Pour ton lemi makamoyo. Tala échantillon. Oh ezale kabite échantillon pamba. Courant zala kanango te. Ton lemi. Dans les mille colons de ma belle, dans la la caca, les bandes à poton, il y a 1000 francs à Pamba. Donc, dans les mille abissos. Courez, goya, inert, deuxième courez, kei. Dans le sacrifié, colons la ta libanda, poton, le ravondi, gata, nambu. Dans les mille, dans les mille, dans les mille. Dans un nikate, courez, zate, dans un tekate, n'a pas sonni.
Na limité na douche mairie na direction générale bato oyo bazali ko choquer biso mbongo na peuple na mbongo ya misère avec au bénéficier na courant. C'est pour cela que tu avertis bango robi le loto lancer message na bata signal na chebe so azali na ngaba to pechi bango mwa oyo mota ko futa ko wana ngaba sali soki omoni mota signal a ye obeti ye parce que azali ko wana biso ezali bongo te ezali biso po yango biso tolobi boye makambo ya kowa ekomi koya ine ezoisonga ezokende deser eye ine ezopesa ezokende deser me soki tolandi bien na mwa moko biso tozwaka kowa mbala moko na tokokaka sinel mbongo mobimba ezali bongo te na biso na bata sinel bananyo bamiyibi na bata sinel baesoke peple yango tolobi poseto likambo ya mboka ezali biso bakongolais ve tolobelango botika bafanti ya lolenge oyo bautiko bayekotika bayekotika bafanti oyo po ete peple asala nini afuta mbongo me kofuta mbongo tozali kofuta kowa ezali koya te yango na komi na ngaba tozalaka na komi na resistance oyo etelemaka na kati ya mwamba tozali kapitale na kati ya mwamba komini ya ngaba yango tolobi boye le 5 ya mois prochain tozali kopreparer mars totenga na bato oyo ya sinel oyo bazali na biro oyo ezali na kianza awa paske bazali bamiyibi ezali bokotaka bokote ezali bokotaka bokote balokwa bango nyonso to banda na resime ya place
En tout cas, ezali makambu ya pasi na mawa na kati nga ba olo to ana kuvante talaka nande ba singezali eza pasi ba mama bazo souffrir ba bazo teka masangu bazo zwata moya ko lesa bana te ba debriya ta mukina ba masangu bazo nika na ba pondu banini ba zwa moya ko lesa bana me kura eza te ba mama bazo lala libanda likolo ko zela kura. Courant est comme un mari de nous. Courant est comme un mari de nous. Et il y a 4 raisons qui 5 heures. En tout cas, Zali passe. Et Zali passe. Courant est au yate, mais vous êtes obligé de foutre ma facture. Et ça passe, c'est ton smell en tout cas. Ton lembu. Boti Kabiso. Alina le baboué. Courant est mort à Nabiso. Et ça va conzi à mort à Nabiso. Bazama l'amour. Tolbalite to landa be information ya mboka ndenge ni mboka eza koleka tala ba Rwanda bakomiko sakana na biso mpe partout moye biso to landa na be information etate molili na kati ya mboka moye ezalite yango wana to zali koloba boye to senyi SNL azonge na biso azungi se na biso courant na ndenge sengeli ba yo Canada mokonza mboka numero 1 ba yo Canada mokonza mboka numero 1 ba zungi se na biso courant biso to lito za ndenge to za na mubutu mubutu kura ezalaki 24 heures sur 24 heures ata bozanzala ata botane bo chaka mwama yati bo lia mwa babite ba matembele me awa ne poko ya Joseph ya Felix to zo zwelo ko mon kote to zo mona pasi pasi ya kusangana na ngote to lata kabila mba sako repase kaka ndenge wana ozwe la ba onire kuti na munoko ya taba ozwe ango lati oke kotambola eza malamu te eza malamu te na ba konza mboka oyo ba ye bisabiso na nyongo o bazo luka kokanga ti lelo bakanga ka epe po kura eya kaka 0h 2h ekei na nyongo ba luka kokanga na mboka oyo o bazo ka ete chaque fois batika abisoka mulili batika abisoka mulili elingelo bani dos nel azana pona skroke bambongo na biso tozo luka na pasi tosala rate ka mukende tozo debrier boy yango tozo vivre mais azo ko skroke biso fin chaque fin du mois na nyo baluka bakanga na mboka oyo bazo ko okanga ete ba yebisa biso problème tozala ngona ngaba quand même tozala centre ville papa na ngai tozana centre ville il faut tozala ka molili. Hey papa, courant est yakate, courant ce qui est une heure, deux heures pour écrire. Mais comment tu vas dire que bon, au fin du mois, bah, tu as une facture, il faut que tu aies facture normale. Ce qui va foutre, tu te bats, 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 tu te bats,
bona ba jeune ebelo moni toza na sima boye ndenge toza wa toza na esprit mabe to beta bata sinel te maintenant to komi awa to komo beta bango premièrement d'abord moni ba factura eze belé ndenge eza boye eze belé e futa to futa ngote nanga na kata ngo me ba kata facture te to futa ngote comment ça fait tu courir à 10h et que 4h to komo ba femme de nuit ba mari de nuit ndenge toza la boye na mari de nuit on m'a dit que c'est wana yanga bawana ba changeango so kite moko ta kita na terrain Alain tala ndengo tinaka batu na yo ba ya kota ba veni ma impilité ngoto lobango déjà ma impilité ngale mate quartier mpila mpila nanga ba mobimba ko kita te pe en plus à partir le lot besoin que s'abisse on a directeur limité. Directeur limité, tu as un courant. Donc, comment on a courant, Nicolas, ben, scro, ben, miibi, oh, ben, au côté, bâti nabiso, c'est le mort. Depuis quand? Bisson a un amour à ma bâti nabiso, la district moussous. Bah, ma yel était. Yaman a le bain, yaman a paix. Avertissement, souka. Bon côté, t'es. Bah, soldat, on a un abattu. Bah, coulou, là, bah, quand on a raté. Quand on a pas l'abattu, bah, innocent. Tolembi, on a la wale, papa. Une fois, moi, on a repassé Zate. Moi, ça, Liban, moi, on a repassé Zate. Sinon, le courant Zate. Mon lili, l'anzela. Comment on a bisoué Bele Boe, tu es pour la colia, tu es pour la énergie, tu es pour la courant. Bisoto zaba na ngaba. Cette fois-ci, bisoto mi bengi peuple ya proximité. Réalité na biso ya ngoyo. Cette fois-ci, balongole na biso mese Alain. Kwa azali service ya ngaba. Azo servir biso de l'autre côté. Courant tozo zwa. 3 fois par semaine, mais toujours tout à facture na bango mobimba. Yango to lobi, jour to tumara commune ya ngaba, bazalaka surpris. Cette fois-ci to banda kolela kala, mais cette fois-ci to tumba bato SNL pour mo konzamboka beta maboko. Pour biso bana ngaba toujours souffrir. Biso bana ngaba toujours souffrir. Ba soda ba koma okangatina 18h, 19h le kate pour na kaka insécurité ya courant. Donc on zanga courant penezali domaine na biso na ngaba pour na nini? Yango to lobi cette fois-ci, ceux qui ba tamboli biso to laksa bango ke toza peuple, to lingi développement. Donc la balingi développement te biso pe to lingi bango te. Merci. Ozo souffri mo lili ya ko sakana te. Nga ba binga ti metra benga nga DDK. Et loko to zo ba courir zo 10h 5h kei et 1h 3h kei. To lembi mo lili ya ko sakana te. Oza na posa ya courant ya malamu na ngaba. Na ngaba chef Alain a déclaré pour na courant ya ngaba. Alongwa awa nangaba, nzale pai, nyoso mabe na mboka oyo, mboka pasi na pasi, kura loko wa tozabe tranche, bapeye mususu baoswa kura na biso. Me biso ba na mboka, kura pasi, toka hataki, chanzime kokota na mboka. Me na vile Kinshasa kura pasi na pasi. Mboka ba konza mboka, elo kote bazo kosa yo papa Felice, bazo kosa yo pasi ya zali na peple na yo. Salamiti nipo na peple na yo papa Felice. Ne tozawa, tozo soufri, tozo nyokwama. Ba o baza pembe na bazo kosa yo, yoka population na yo. Yoka population papa Félix ye. Oza mwana mboka 100% sir. Olobaki, biso ba na toko za la pembe na yo. Yoka ka population na yo, matoye yoka ka population. Bati nanga fakire yaka. Menehe bati, fakire mwa tofuta ngo, a base de kwa. Hein? Mbongo mwa tofuta ngo, ni nga zela kurante. Batu oyo bazo sunga peuple te batu oyo batie bango bazo batumabe bazo sunga pe mokonzi ya mboka te yango lelo to ye to lobi boye facture oyo batindeli biso mboka le mingi te bazo baya kokongola mbongo na bango to lobi to kofuta facture oyo te bazo batumabe balongola bango eza na batu ba kobanda kaka mokonzi oyo ya likolo alongwa bazo batu mosusu bazangisa mpo basunga mokonzi ya mboka bazama pe batu oyo azosunga population aza te baye mpo na interet na bango moko yangoyo tolobi boye batu oyo balongo balongo tolingi bango lisusu te biso toza bana mboka
ndenge toza wana toza na posa courant tokoma kosalela makala neti ke toza na barecho te barecho koma ba pusher bakotinda courant mokolo moko po baya kokongola ba facture na bango soki bazwi ba facture courant pe sali nini ekei siko biso tofuta ka courant ya pamba base ya nini tosengi bazongisela biso courant na butu okomona na butu bakuluna bazokende kokanga batu mpona nini mpo mboka eza molili yango wana tosengi batindela biso courant courant tofutaka facture mpe biso mpe na moi tomonaka courant toza bachinois te mpo tosalaka na butu toza batu normal mpo tosalaka na moi tolembi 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 makambo ya courant na nga batolembi tolembi tolembi bakonzi na biso bazosala misala te baza te bazosunga peuple congolais te mpo nga ba toujours toyelela courant chaque temps toza na courant te tolingi toloba boye baoyo botyela biso na nga basota diza bakonzi baza bechantion toyebi te en tout cas tosengi balongwa balongwa batika ngaba bakonzi ya sika baya esine wana nayebi te eza ya nini ayaka mpona nini esinel miyibi boyeskoke peuple congolais bakonzi bolongwa bolongwa botala peuple kuluna eyaka 0 heure ezonga 3 heure toyebi te peuple tokende wapi na ntongo bana bakende baklasse bakokende bauniforme non repasse totanga boye te tolamusa mobutu mpo kura ezonga stade tolemi bino pardon nalemi toyebi te vraiment ngaba oyo soki bosala biso nini toyebi te ba 25 000 bafacture botinda eza bambongo bosombela bapapier duplicataire na baencre oyo mpo boyoka otindela bisoe nini insécurité na butu koloba te awa 18 heures otamba lisusu te mpo molili eleki makasi awa soki kaka 18 heures basoda mpe insécurité epai toyebi te soki bomoni ke bokoka misala te bochange bino ba place botindela biso bato mosusu bozongisa biso na service oyo ya 12e kuna tobanda kozanga na biso courant te depuis botinda biso selembau baproto na bino ekweya bolandelaka te baindividu bakoma osombela bino bacable bombongo biso ofutaka bino ekendaka wapi mpo bosongela botongaa bamapangu na bino boyebisa biso nano oyo eza contre vision ya chef de l'état papa tisekedi biso bana mboka bana ngaba na yo